Onde omwasi bayibi yo mpe malete to so ozotrompe mare apalais trop vertige okomi fredi oki ozala parent na nga na la bouche bilo moso pibia neti yo la bouche boye mpo na angelica madeleine omwende acenga po les news des stars oza mokolo epuis na age na yo oboti quand même na mwasi na yo boa na 71 na mwana wana na marraine na ye mais naza reconnaissant na les news nga ayebi les news to la bouche onga nde la bouche vi na nga les news ya papa mokolo kini demi j'ai la bouche senga fi lora merci mpo natangi na kombono neti ya fi bapage wana mike boyebanaka nango ndenge eh bolukaka vie eh j'ai la bouche pamela shekola nayebi ke mwana yolo mais na oleti okoma na idée otindelanga bafrère na quartier bamaître oh ken piana maniki aza te oh yo oza ressemblant ah eza so omoni ye omoni ye yo se tomoni yo mbama omanike soki mpe tomoni adams luzolo mbama oh. ah, boye mwasi e adams moto abotola gelor nani oyo mwasi abotisi ye yo okomi abotola mwana banani mwana banani gelor aleka banani oyo musicien na nani eh, yo, ah désolé ah ok désolé vous comprenez son émotion comprenez Yvette musicien na oyo oh, Adam sabotola leki na bango suka mwasi mpo ba musicien ngo tellement bozosilasila en désordre tozoyeba te totanga nani mpo tokobanda kaka na wata tozosisa na wata Moura bo se respecter boyebi omoni nga nakota babétise non ze non nakota babétise na bino makambo ba internet te mais nakoma mwana boko mobunga mpe bovandi na bino yo musicien bon yo tosolola so mpe na ya no so mpe na yo moko so mpe na nani ye aza eloko te ye moto aza mwana mabe asala bino mabe nyonso mais tu peux pas prendre ton temps mpe lobi sikoyo ti ntango bozwa obenganga nene ya yaka chez flore idée na bino ezali so na ye mpo nabengaki bino na telefone nayesaki bino ke bokangaki ye mpo nazalaki te nayaki lobi na butu nayesaki bino mpe loba bokate pema tanke bokati ye pema te sue na ye moko etikali fo prison par rapport à michael jackson en tout cas toluka moto moko aide ameme prison boedele biso ye mpo odecevoir ngai odecevoir nga siko si te lelo naleki mpo eh, nakoma mona ndeti na préféré naleka te nazala tuna ide ntango babengaka nga nene ya yo oza camarade na biso yaka ndeti chez flore ide ezali ndeti nini ide ezali ndeti nini toyeba nini nakotaka makambo ya karine te boyebi yango bino nyonso mais nakoma omona trop c'est trop babétise ekoma oleka mpo ata nakoti te bokotisa nga sikoyo nga mona mikotisa boloba trop nene ya na fionto babwakela ya nani mbasu ah, entre nous karine aleki yo na succès nayebisa mpe yo moko en face parce que ngai naloba makambo na nsima mokongo motu te tosololaka na bino nyonso nalobaki ndeti tobwakelo mbasu na nga neneya nayebi yo te mpo nabwakelo mbasu fo fongola porte d'entrée osali nini mpo so osimba kisi babomona kisi so osimba te tolingama mobali moko te na karine mpe bolinga mobali moko te bakoma niveau obwakela eloko mpe boye nayese bino bwa bafanatike na ye mpo avant kota internet fi moko te azalaki na te azalaki na monde internet o oh. mais bokomolekisa nkombo na ngai ekei tro nene ya fionton nene ya fionton nasala na internet te bokotisa nkombo na ngai na zoba te siko tika telefone ko tika oposte ide na bino nalinga nayeba ntango boyisa yanga nene yaka chez flore nga kanisaka ozali yo moko bovandeli bino nyonso na misie na bino mokie tosolana na yo tosolana na ya na yo bose respecte. Omo niveau oyo bolinga tokomela sikoyo tokoma bino nyonso boyebisanga nini okotela Karine, nayebisa bino ke nakotelaki ye te, mais abandaka nde te. Bino bobandaka, ye azongisaka. Omoni sikoyo nde bobandaka. Sikoyo ngai nakoma okotela partir ya lelo. Oui. Otalaki mpo olobi yango mpe pamba te, eza par rapport à observer. Non, mpo tosolola, onga asola na bato nyonso, nasola bato nyonso teke nazala nene ya tosololaka. Sikoyo nakosolola yango, ezalaka nene yanga aza na programme ya Karine te, nga mpe na non, ye mpe aza na programme te. Comprendre te, bato balingaka tia biso na conflit. Donc akoimagine te, Cynthia, ti ntango lobi oyebisanga ke bayaki ntango azalaki so mpe na service spéciaux baoganga. Dieu merci, nazalaki te. Bosambela mpe Nzambe, nazalaki te. Omoni ngai na mokuse na ngai na 1 mètre 20 na ngai, nazala nango mpo na mokuse na boule na mwindu. Non, c'est plus que ça quand même. 1m20. Te, 1m20 te, il a te 56 te. Oyo mpa naloba na se so nazalaki to ngai tobunda mpe lelo bomoni démonstration nga sikoyo asala makambo te ya nsima mokonga bato nayese bino. Nazalaki te na ye. Hypocrisie wana bosalaka, c'est bête, c'est trop bête. Nga moto nayebi te, toswana te, so asonaki makambo na ye. So Karine alinga aya makambo na bino, alinga yango avec son cœur, aye kocompatir réellement, mais boya ya litio na hypocrisie, boesue boye na baavocat lokuta. Sikoyo nakoti. Fo mona mpena ke ntango bazokanga moninga, bazoseka. Oloba première fois naleka mpe na oloba, j'assume nde bolobaloba na scène. Akotelaka ye, ye moto atindaka ye. Oui, nakotelaki, ngam natindelaka ye. Siko e après ndenge nayeba réaction na bino, bino nyonso oyo aza mwasi, mobali, yaya, leki, aza na nsima mokongo te, aya en face, aya en face. Nene akelekelo nga kaka na mokuse na nga na mwindu na nga makasi na nyonso yanga oyo bofinga wana. Oyo amoni ya mwasi aleka, aleka na nsima te te. Non, je suis très sérieuse, je suis vraiment sérieuse, parce que trop c'est trop. Na makambo wana nyonso, ntango nayesa bango abi bon, bino nyonso ezalaka nene a yo ozwaka toujours part et tout et tout. Naloba yango okende, nazwaka part te, mais namona nde bobanda ofinga ye avant ya réagir. Bato bayeba te, Karine ayeba osamba te, nde mona camarade na Grâce Masikini bayeba osamba te. Pour avant réagir, oui, avant réagir, non, tika lono un moment, faut toloba avant réagir. Ezalaka na bato babandi ndeti garçon oyo asali makambo oyo nyonso. Karine akotela ye combien de fois entre nous te? Karine, ah, non, Karine akotela, mais alala lamuka akoma ofinga ye. Bafi nyonso oyo bayaki wana, ngai na ngai na Karine samedi, Karine basera osala na Pegi Tabu. Karine akotika Pegi Tabu kuna na émission, bapesi ye mbongo. Lundi afinga moko, afinga na Karine, na tantine Henriette, na Noela, pour rien. Mpona okoti internet, batie yo caméra, bayebisi oloba, olobi oyo il faut oloba. Non, wakoye te. Moto mosusu ozala no na RTGA, ça fait 8 ans, tu te comportais de quoi une grande fille. Monde internet, mais moi je comprends pas. RTGA passe un monde entier déjà. Ntango oleka na RTGA, oza na mposa osa base internet te. Il faut, dans la vie, il faut rester oza. Karine asala babêtise, abanda na babêtise, elle ne peut pas changer, elle fait sa vie. Bafutaki nango ntina alinga même pas poster photo na ngai na nini mpona baka. Toi, un jour tu peux te justifier, olobaki eza mosala na ngai nasalaka, bafutelaki na yango. So obandaki na ki sérieuse, reste toi. Pourquoi tu veux changer et puis ochange na yo, okoti na babêtise boye bêtement, boye groupe, boye ebele, boye botelemi, bokomosala babilo mwa ezangazanga ntina. Oyo nyonso bosalaki wana, ah, ndenge nza boye. Naaka mwasi yango naa na biloko ata mibale oyo bato balingaka. Non, c'est sérieux, sérieux. Nene aza nango, aza nango. Po ntango bomonake bino bosali bongo, bokanisi bato baza incapable ya osala oyo bino bosali. So oza musicien, ye aza eloko te, yo moto osala ye. Mais po tolinga oloba nyonso, yo moto osala ye, ye aza ingrate, ye aza nyonso oyo aza ya mabe. Tikala ozwi bato oyo baleki ye, baza baintellectuel, batanga, ye atanga te, ayebi oloba français te, aza poubelle. Ozwi baintellectuel, ozwi bajoli fille, bafille baa na taille, balobaka français longwa ati masina, tikala na bango bokoka te. Pourquoi bokoleka derrière likambo moko boye? Bobi bobilakisa mobali ya solo asala ya bongo te. Omoni mobali, mobali oyo ata jupe te, aobenga Karine, olobi na nga boye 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 boye, oleka gauche droite te, c'est du n'importe quoi. Lokola bolingi biso nyonso tokɔta na babêtises yango, sikoyo tookota e wana mpo na bitumba mpe moto abeta moninga aza te. Eh? Bon, poser question. Bon, au fait, bon, c'est déranger te moi lingala, hein? C'est bon. Et, il y a personnellement, eloko na nga naloba, so na ye, ebele ba otala nga ba okamwa. Naleka même pas na ba vidéo, tozalaka ensemble na bino boyebi. Na ba vrai vrai boyebi. Mais na nga nayesa bino kaka eloko moko ke soki vraiment nasali déplacement mpona mambo, premièrement eza mpo wata bisenga na se déplacer premièrement, non, hein? Deuxièmement, par rapport à amour, par rapport à amour ya Karine, je vais vous dire quelque chose. À part mam na bino ya télé, il y a la famille. Bobunda Karine, abeta, bobeta Karine, bofimbisa ye lisu, mais so bokomi na niveau bolinga bokóma nango, soki ezalaki juste makambo na bino na bino entre chroniqueur et chroniqueuse, ndeti biso famille ya Karine oyo tonga tozala te. Même nandimi même pas que wata alinga oya, alinga oya te, alinga otika batraité à l'amiable. Mais niveau oyo bokóma ye nango, nayebi ke botalanga, boyebi place boza déjà, bocomprendre déjà ke non, na ntanga nkombo na nga te, mais boyebi. So toye vraiment, so toye eza par rapport a toya chez Flore, ka nde bosalaki yango chez Flore. Nga mpena mutu nalobi baya chez Flore, ka nde nene alobi trop, c'est trop. Donc boyebaka nde bomoni nga, so bofundi, on va mettre de paquet, boyebi na bino. Donc nde bomoni nde elongi na nga, bosentir deya ke non, soki bosali lisusu ya kofunda, on va mettre le paquet. Quand on dit de paquet, c'est pas de blague. Oyo boyebi, bocomprendre déjà ke eza pena ke biso kuna tosalaka mabele te, on fait les kwanza et les dollars, les francs congolais, toyebi yango te. Boyebi makambo nalobi, bocomprendre. Karine a bien, aza bien. Tosignale kaka ke non, oyo bosali tour oyo mpo boya misato, mokolo moko na bana mike mibale, bonga botouche neti personnalité ya Papouche, esimba mpe te, personnellement esimba te, mpo biso toza wana. Oyo eza ke bapiège tout bosala. Merci mpona bino, surtout yo mwana oyo natiela motema, oyebi odecevoir ngai, malgré décevoir ngai, bon, tokende kaka bongo na ngai. Nasignale ke merci na maître Didi Mokonzi, oyo eza vraiment ke non, famille nde agisaki vraiment pembeni, à part papa na ye ya molimo wata. Tozalaki wana toujours nsima mpe tokolongwa te, toza kaka wana. Boforce a bosala mambo, bozala mpe na bafamille oyo ezaki soki eyindi pake kobima, mpo bamisusu bosala mino makambo ndeti na loyenge, osali no kaka na loyenge. Karine aza bon, boyebake non, sikoyo grandeur ya bafamille et tout, baconnaissance. En plus Karine asalaka pa moto ya mbongo. Biso famille toyaki totya mbongo, wata boyi azongisi mbongo na biso. Nga vraiment personnellement naoloba yango, wata azongisi mbongo ya famille, alobi famille aa na droit ya kotya eloko te. Merci na na wata bayebaka mutu na tanga pasi oyo nalobi ezokende biso droit na motema. Nalobi précisément mpe na bana Angola, estamos a vir, estamos aqui junto com Karine, terça-feira estamos a vir, esperam Karine no aeroporto, também vou estar lá presente, porque nesse momento estou no Kinshasa, mas vou apanhar um voo e entre sábado, sábado hoje à noite, amanhã domingo, vou estar em Luanda, vou do Sol, Sol vou para Luanda. Se Deus quiser, na terça-feira vou estar no aeroporto. Vou estar no aeroporto e sou muito, muito fã do Karine. Ninguém se preocupa, aquilo não foi nada. Era só uma coisa pequena, resolvemos nas calma. E obrigada à família, obrigada a gente. Para a próxima. Tchau. Ouais. Biso na bomoni kaka epression eza kaka toza awa na chez Fleur par rapport kaka ya la baronne ndenge abimi talaka na beyaki mami tozomoni ki mobimba eza, ça veut dire ke bokangaki eza te bobo eza ke bokangaki bosalaki nde eloko te omoki esopi bino namoni na bapage bozokoma yo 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 oza mpe ma libéré moto nakosengo baa pardon yo pa Michel oa baa na audace oyo basengi yo pardon nakosengo baa pardon neti nga leke jour amonaka oza na équilibre te nzoto eza te oza kaka mutu baolinga baexpose baolinga basala boye omoni vraiment na elo nayebi so kaka ke bosali yo zwanga kote oyo bosali eloko te mosala na bino kaka échoué nango boza bamapapa boza bandoki. Ça veut dire ke biso ndeti nga leke chu nakofulaka bino susu te po excès ya kofingaka bino, excès ya kolobaka bino bozosoba mpe neti leke chu nafuli bato ebele masiwa nafuli yo yo Mantumba nafuli yo papa Michel nafuli yo naofula nafulaka bato oyo leke chu oh, oh, nga moko na mitalisaka na na YouTube oh, eza resi oh, ofulaka batana mabedi bayebi banene ya nene. Site akapasi général général toujours dans les bons ngani nasala mosala afilora impression na yo eza nini joie na yo awa? Kevin Panda Lekechu balobi papa Malongi, ce que moi je peux dire, bomoni bato mosusu il faut mambo boye ekomaka komaka mpo nga na comprendre bango. En réalité tozala na logique de chose, succès ezala esu te baoyamba na bango bato mais succès omoni nde ezalaka bavue vraiment que so na koti epai noli natali kote oyo Lekechu 20 000 vues, Cynthia Wadel plus que star, désolé nakende boye naokoka te mais mpa na bango succès ezala esu te ata 2000 vues bazala kokóma te. Sikoyo baluka ye buzz, sikoyo buzz yango esopi bango mpo basali 2 jours ya buzz bazonga lisu te. Moi je vous assure que baotanga masu te. Oui, toujours, toujours. Ye mikolo ka Michel, je t'abandonne. Plus que star olobi nde. Omoni ngai naloba na mingi te mais naloba mingi te mais loka na obakisa eza que la baronne, la baronne nalobi kozwaka lisusu bashege na ndako te, napekisi nalobi kozwaka lisusu bashege te, ekoki kolokota esu te. Nalingi mosala. Bashege lisusu te na ndako. Aloba te ekoki. Ya ken nayelo wana bongo yebi te eza mosala mosala micro yango te memanga Ivete oyo totuna nosu te baza na vie boluka ya ken. Sana mokongo pena bien. Yo oza responsable mpe yo oza responsable. Te kotianga na liste. Oza na liste. Micro naza nani na nani? Badams bafredi bango nyonso yo. Nga mwana mobali boyoko oyebisanga na na liste ya baadams. Obo baza bane. Nga na mobali mpe na confirme ke abotama mobali, avivaka neti mobali, atambolaka na démarche ya mibali. Babiso toza bato te ke oyaka ozolanda héritier ere moko ozopangusa sapato héritier ere moko ozomase héritier tala. Makambo wana te mais question eza nini par rapport ya sortie ya la baronne eza ndenge nini? Karine Mokonzi la baronne tolobaki. Aza fille moko boye lelo aza na succès ebele. Omoni lelo bacongolais na biso ya Brazzaville, napesaka bango respect ebele, parce que nga soki nakoti Braza, nabimaka na mbongo ebele, nakutanaka na bamede yala, badarusa kwala. Lelo ezosala nga mpasi, fille moko boye abunga identité, enviaka RDC trop, ya mikomisa na ye congolaise na biso ya Kinshasa. Wana ne. Kasi fille moko atikaka mabele libanda, mabumu libanda, ti osentir libumu ya mutu oyo aza vivant. Soki otali mbisi oyo apolaki na mai 2 jours, omoni ndenge nzoto ya mbisi ekomaka, mbisi oyo azokende na kopola. Donc libumu ya mwasi wana ezaka ndenge moko. Bakangi Karine Mokonzi la baronne, ye azofete, azomela ne bachampagne. Bon, eza nango mabe te, amela ye ne bachampagne ti. Me biso awa sikoyo, car mobimba ya Bralima eza libanda. Sikoyo tokomande kaka eyaka malemi malemi, mpo biso tofandi ti ntongo. Babilangwa te. Sikoyo tozela bato mpena baa na mabumu neti Antonov oyo ekonsomaka pena bière ebele. Juvenal aya, ezela Juvenal aye, mpo bango mpena bamela ata dikaze dikaze. Juvenal, Fredi Akimbe, Adam Suluzolo, ye amelaka mingi te, mais ye démarche nde esepesanga te mpe pa na ye. Donc tozozelaka bango, ocomprendre? Donc champagne oyo bamela ye na poto ezalaki moko, mais biso awa, donc feti ya bablague te. Je pense que soki omoni Juvenal atika ndako ne alanda biso awa, seka ayebi ke masanga eza ebele awa, parce que ye aza motu moko boye oyo soki biso tolembi komela, donc masanga na biso liebeba esilaka na libumu ya Juvenal. Donc merci beaucoup. Mpe naluka nalia babi LK Lionel Kambi noli tambula sage. Eza kaka mosala tozosala. Omoni ke Karine Mokonzi la baronne aza, ngai na kolia te, funa aloba mpo nazalaki stress, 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 stressé, stressé. Je dormais pas, je dormais pas à cause de mami, vraiment. Tu vois, ouais, il y a ton téléphone ici. Ok, toi tu t'exprimes toi français. Il y a, tu vois trop les gens ici dans les bancs, dans les bancs. Merci vraiment. Tolia nanu, bino bozomona bato bazolia, vraiment a rien à dire. Général Tintakapache bazwa na, vraiment merci. Ya Ken sa biloko na. Merci beaucoup. Awa sikoyo Karine Mokonzi la baronne, ye mpe ifo tozwa ye mpe ti. Ah, kata, kata telefone. Oh. Merci beaucoup. Kata na telefone ngo papa. Merci beaucoup. Alors Karine Mokonzi la baronne, bon appétit, hein. Merci Ken Piana. Esali esalinga bien la baronne, pardon, esalinga bien, namoni okondi makasi, la baronne. Si na ndako olia te ete nayaki stressé, mon mari me manquait, mon président, mon papouche me manquait, mes copines et puis ma famille. Micro na nga, ah. Bon, tosolola mwa moke kaka, tozwa minute ebele te. Yo efolia, bato mosusu balobi Héritier abwakisaki yo, alandeli yo te, bato bayo obimiso bato mosusu te. Ezela opesa biso na précision, bato baolanda na monde. Alobaka te, so omoni aloba boye, tia ye aloba nga na Alingi kasi oloba yo nde, yo olobi moke, apres nake epa na ye. Nga nde kutu nde so na bandi oloba, lobi oyamba nga na ye, lobi okuna mais ye mpe nde omoni ye boye mpo ozwa ye lisusu te. Ome yoka ya répondre, après nga naza ozongela nga te. Merci beaucoup. Totambola. Héritier Watanabe, soki ye nde abimisi, eseka aza patron pena ya solo, mais soki ye te, ah, nga bandi otumba na nga awa, donc defa te. Eh. Abanda okange banda azala attaché koto mosusu, oyebi azalaka nanga ti boyebi te. Voilà, Karine Mokonzi la baronne, lelo pena il faut lia à l'aise, à l'aise pena. Tala na lutu na oliela yo, oke nango à l'aise, ozwi niveau. Zela, pardon. Allo papa. Merci. To continue na mwa moke. Bofandi mpe boye, boza te na badollar na poche te. Yo oza nango. Ebonga na ngai, nazala na dollar, ngai fo naloba. Te, biso nde fo toloba. Kasi fo boloba te. Non, biso tofélicité Wata mpo ani biso famille ya Karine Mokonzi. Wata apesi famille mbongo mpo Karine avandi 2 jours na garde vie. Bon, au fait eza jour moko, mpo na information boyeba ete jour moko alala ete jour moko alali. Wata apesi mbongo yango, bayo otika komona nani, Chali, eh? Chali moto ayo otika mbongo. À part badépenses asala ye na parke, mbongo mosusu ye. Na parke, mbongo ya kolia yango, ntango mosusu boyokanisa yango aventure. Omoni Oyo eza banota ya 100, oyo eza ya 50, baoyo ba 20. Au fait toza na mwa ya 800 $ mpona soirée na biso ya lelo. Wata moto atindi abi ke non, ntango mosusu parfois famille eyoki mpasi ndenge Karine avandaki na cachot et cachot mpe te. Au fait mpe eza garde vie, azalaki na telefone, azolata, azolia bongo ndenge abimi mare soin aleki na bato bazalaki na libanda. En fait on a rien dépensé, merci na Wata. Batransport na biso, kolia na biso, makambo nyonso apesi, asoutenir biso de début à la fin. Twana eloko apesa ye te, topesaka mwana na biso conseil que place aosala, patron aozwa ye na considération, ye mpe azwa mosala na considération par rapport au Wata dépense. Wata aza na famille na ye, aa na baleki, aa na bagroupe bato balanda ye, donc akozala te chaque fois problème adépense bafortune oyo aza kodépense. Tosengi ye merci, merci vraiment na nyonso asali, parce que monika nde baliaki mpe pa chez Flore, bazongisi biso sutu oyo olia plat chez Flore, parce que faut tala niveau ya mesa, donc bozonga ebandeli ti suka donc. Merci beaucoup Trisco. Zwela biso image mpena ebandeli ti suka, toloba su trop te. Mbongo na bango apasi na ya mawa, mais biso Wata apesi, donc na batransport nde tosisa a moto moto azwa transport na compte ya Wata. Merci. Merci. Reconnaissant na Wata. Merci beaucoup. Balobi Shungu mpe aza awa, ye azalaka oncle ya Papa Wemba, atambolaka na Héritier. Shungu, okoloba pete seke makambo aloba pene eza ya solo, mpo yo ozalaka bwato ya Héritier. Seke ndenge oza awa, seke bambongo baodepense ya pene Héritier nde atindi ya. Oyebi kosalinga surprise koza. Yo mutu na ngai. Voilà, merci beaucoup Crisco. Zwazwa kaka baimage vraiment. Naboka motu moko, Nzambe oyo asilisa biso pasi. Nzambe, il est demi-dieu, il restera demi-dieu. Chancel Mbemba, demi-dieu. Hey, Nzambe, Chancel Mbemba, Chancel Mbemba nanga, Chancel Mbemba demi-dieu. Hey, te zela ne zela, Chancel Mbemba demi-dieu. Hey, te Karine nabosani star yeya mama yeka bananga ovandi kaka boyebi te. Mamu na badodi sunga ayebi tokendaki ona dodi te biso bongo kabagol kabagol. Dodi, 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 Dodi Shungu, Dodi Shungu, balobi nde tofandi boye, moto afandisaka bato boye ezalaka PDG Cardozo Mwamba, mpo moto alekaki na mbongo ti lelo namona ye te na Congo. Lelo mpe Héritier namoni kibosi live ezosala. Mpasi mona entourage Héritier alata kati ya mabe, jine esila mai ye nanga oyo tokutani na bandali koko leader kosala bongo te, bolala na koko ndako moko. Merci beaucoup. Olingi obakisa? Ata Yesu apona 12 apôtre kua mpona ndenge abali ya Kongo, Kabananga aleki bato tout mpo na nga. Na ndenge abali? Yaka Kabananga nani oti na bolingi esili mpo na nga. Bombokani. Wana masala ngai wana ya da likolo ye ya ta vie ye. Après Kabananga, Kabananga, après Kabananga na bolingi bango babeta 2-9. Ata Yesu aponaka donc deux meilleurs buteurs ya match, Kabananga ye mwana kote na biso okosha, ouais. Merci beaucoup Trisco. Balance biso kaka image. Non, c'est ça. So, yeah, yeah, wana bota Pamela keno azolia mokuwa koba ya makaka tiambe ya elongi ya papa shake ebimi kimukololo nde mwana papa. Papa Shaka fanda te, papa mama aye liboso ya garde, tala attitude ya liboso na mayeti na mwana olembi sitinga kare natomona elongi boye nde napeleli ye nabeta yo ebembe te oyo ngai mpe polisi abi papa asilika bosana tika mwana nga kolande te polisi elongwa Karine obetanga nga bi okindoki te nanga baproblème betanga yo. Est ce que eza sal te yo obi obetanga betanga akiti malete na bapolisi papa oyo ekomi problème. Aza mwana nga, nga na ye nasola na ye trop c'est trop. Aloba abeta ngai, nabwaki abeta te, asima ngai nga bivio ya téléphone oyo, téléphone. Biso Karine admin tozwa combien combien? Pourquoi j'ai ye batiaki wana liste anga mpe natie batie mpe na lisu boye yango nga natie. Loba mpe mikolo akimi badolo. Naomela bino kabino mpe omelaki biso tomela te. Nde natondeli naokoka so oloba te bango kuna kuna ya assiette moko. Leke chouye yo naolia bona français ne chouye asali. Na français okiti mongongo. Esili etape. Ebon yayebi français soki tolobi yo au fait nde omoni kaya boloba français fia. Oui. Soyez plus que star. Otiki. Plus que star. Yali mingi na ki français na razo plus que. Toka nzoto. Zongo bana nga nde baolia na fourchette na mbeli bango balia na Eza grave. Donc evi nyonso moto alobeli au fait omoni kaya koloba français wapi bakomise wapi. Tika baexplication explique. Postango déjà tout ta vidéo. Zelaka ebatya telefone yana na charge te, video eleki bien, zela na mpio. Awa otya talaka mpona mibali mpo banduma baza Cynthia kayanga bomanga bato, Cynthia nga bomanga lelo ya Cynthia. Soki oka oseki na yo mpe aoseka plaisir. Tony, yo baina yo pia madame. Ozala bacontener ya Matadi otelemi. Lipoko no epalaka ye na meli. Oleke ti kobango oyo baisoko mission koloma te te. Ngapi na sala biso tala nete nasengi mpe na ngango na perdaki deja mpe boluka ete ndenge ete omela. Papa eloko alobaki te, naza bandeko bandeko na sasi. Bateso babeki okemakala lelo nake pete sekaba mpe bafete baole biso mpe tofete tole, mais heureusement mpe nga ta ya leta so na meli na avance.